Bandeko nyonso napesi bino mbote esika nyonso ezwami bino ezangai mama Nick mama Tolia ba mama. Bandeko mama Tolia ba mama aye lisusu moko na lelo pona kolakisa meni na biso tokosala moko na lelo. Mama Tolia ba mama aye pona kosala lelo na kosala pati na ngai feyete lelo ba mama napesi bino mbote esika nyonso bozali ba weekend malamu na ba famille esika ezwami bino. Mama Nick aye kosala lelo pati feyete. Na kolakisa bino biloko nini oyo kokota na pati feyete na ngai. Na bandi numéro 1. Numéro 1 na ngai na kosalela pati oyo bandeko na ngai eza pati feyete. Yango numéro 1 eza pati feyete. Numéro 2 na sepela mingi na fromage oyo gratin ya gratin fromage oyo. Oyo eza deuxième fromage na biso ya gratin. Troisième na kotia 2 tons oyo. 2 boîtes ya thon. Et kokota na kata pâte feyete na biso. Après quatrième chose na kotia un peu d'huile d'olive. Yango na laksi bino bandeko huile d'olive on kotia moke un peu na poêle. Après na kotia oignon na ngai. Yango na longoli déjà un poso. Après na kotia 2 maki. 2 maki yango na kotia na pâte feyete na ngai. Après na kotia pomme de terre oyo eza pomme de terre na tokisi na longoli ba poso. Pomme de terre na kotia botala ezali 4 pommes de terre ya mike yango na présenter bino. Na présenter bino ba pomme de terre na nga o na kotia yango na tabwe po bomo na bieza 4 pommes de terre mike na longoli on ba poso. Yango na laksa bino eza 4 pommes de terre yango 2 4 ya mike na longoli ba poso. Après na kotia ya na kotia senfi na ngai senfi na français a moutarde hein babenga moutarde na kotia un peu tokende bo Holanda na kolakisa susu na ba kolakisa bino biloko moko biloko na ona kotia na kati ona osala na pâte oyo feyete biloko na kotia na lakisi bino fromage biso tobenga ngo keze thon tobenga ngo tunfish na monoko na biso allemand tobenga ngo tunfish. Huile, ezaka huile na allemand. Ayer, try ayer demak. Kartoffel, pomme de terre, yango na olakisa bino. Na pomme de terre na ngai yango mike 4 na tokisi na longoli ba poso. Na twibel na nga, litungulu moko. Tokende na bandi na tie kikalungu na ngai, bande kikalungu yango eza vide. Na kotia un peu d'huile to bandi kosala pâte feyete. Na telemisa bol excusez-moi na telemisa caméra na ngai awa po ezwa cuisine bien. Na telemisa caméra awa tokende to bandi j'espère ezwa bien. Semaine simba semaine simbi toke un peu d'huile. Botala bandeko na ndena ozotia huile moke pas beaucoup kaka eza huile o nazotia moke na kotia moke pona kaka litungulu oyo moko yango na kotia huile moke pona kokalinga litungulu oyo na tie moto na tie huile moke eza huile d'olive un peu pas beaucoup. Donc on a tiré huile dans huile chauffée, bolimbisanga, telemsana, na telemsa caméra langa côté pour na kata matongolo nanga. Avant pour ça là, tout chose faut toujours laver la main. Faut toujours que ce maboko eza nécessaire hein. Pour son maboko ata 10 fois, ata tout combien de fois. Faut toujours maboko eza très propre. Ok, yango litungulu na ngai nazokata. Numéro 1 ya pâte feyete to banda na litungulu. Nazokata oignon na ngai.
nazela huile nange chauffe numéro 1 nata litungulu na kati huile nateka huile moko moke un peu pas beaucoup hein ndenge sala huile moke mpona kaka kosala mpona matungulu nazela chauffe on chauffe te chauffe kaka moke huile d'olive bandeko nanga huile d'olive bochauffe yango makasi te po échauffement nango faut chauffer kaka moke ezala soki ezwi kaka moto moke etiaka mwa makasi vraiment te lelo mama nika ekolakisa bino lolenge nini ya kosala pate fete tozokende nazela échauffe huile vraiment faut un peu pas beaucoup hein bandeko nanga huile d'olive elingaka pe te échauffe makasi te tia tso te kaka ezwaka moto moke huile d'olive apres otie kaka première chose natieka matungulu na ngai hein botala matungulu hein ezaka matungulu apamba na huile d'olive nazo nazela esalama wana nazozela matungulu nanga po échanger couleur tozokende tozela ti matungulu échanger couleur wana première chose tozosaka matungulu nazozela matungulu nanga po échanger couleur ezika te mais échanger couleur omoni huile nanga na te yango naloba bino po échanger liso couleur un peu po matungulu vraiment kobalola yango ti ekochange couleur après matungulu nanga botala échanger couleur hein bandeko matungulu nanga yango échanger couleur après nakangi na ngai réchaud na ngai nakangi réchaud siko nalongoli yango matungulu yango na réchaud fo ekoma malili ekoma tiède po ntango na komélange biloko matungulu natia ya kote matungulu natia ya kote sikoyo nali na banda kosala maki na ngai de maki oyo nalakisaki bino yango de maki oyo nakosala yango nakotia yango na mwa eloko nanga oyo mpo nafueta yango nabeta yango natelemisa na kamera nanga bolimbisanga kamatelema kote mpona fuete zo fue nanga yango maki nanga maki ya numéro 1 nobeta yango na fue deuxième maki nanga yango nabwaki baposo na poubelle nazosokola to maboko faut bien nettoyer pangosi maboko ofue nanga nazobeta maki nanga yango de hauteur nazofue te maki wana matungulu nanga eza kote matungulu eza kote fo ekoma malili nazofue te maki nanga mibale ona ti
comment qu'on fouette en bien match mi balé on a. Des matchs. Après, on a besoin de la machine. Après, nous avons pomme de terre. Pomme de terre, on a 4 ya maki on a fouetté. Yango ba pomme de terre, bota mesure nango, ou eza un peu monene. Kaka, ya mike, ou eza mike, ya moyenne. Moi, pomme de terre, ou eza ba tokisa bandeko. Tokisi pomme de terre, et comme malili. Après, nazu oyo. Et loko oyo. Maki, wana maki na fouetté. Ah oui, loko msoueza te maki kaka, on a fouetté. Pomme de terre, on a bandi ko salango na loko oyo. Botande na salango. Bomwende zo sa pomme de terre. Pomme de terre, zo kite sanga na maki. Et loko na zo salerango. On a première pomme de terre, on a eu deuxième pomme de terre. Dans le fond, ma boque vous met à la propre pour ça barouiller à biloko. Il faut vraiment être très propre. On a marqué dans les aranasses. On tient. On a juste pomme de terre. Et ça va toquer ça. Pomme de terre basto pisa na longola ba pause. Nous autres les locaux yo. Nazu ya suka reste. Ya mike 4 hein, pomme de terre 4 pommes de terre ya mike. Bato pisa déjà, ba longola ba pause. On a tali. Nazu ni kango. Nous avons on a pomme de terre ici. Et on va ici na sali. Nous allons nettoyer ma boque. Après c'est quoi? Ton nanga yango. Ton nanga mi balé. Yango mi balé des tons hein. Et ça ton ya huile. Ton ya huile. Ton nanga na mo ça mo ka mo ke pona. On la ton. Ton na otango na sani mosusu. Na préféré na nga bande bolimbisa na préféré na sopa huile eza na ton na boaka na ngango. Pour huile ebele eza pe bien clair. Na sopi na nga huile. Na longoli huile à ton hein. Na sopi huile à ton na besoin kaka ya ton. On a besoin de ton. Les belés ça bien te. On va la sauce au deuxième ton nangai non c'est pas le huile il faut na boire quand non c'est pas huile na ça ne loko mongo na tsara huile nangai on a sauté na lait na mulanga lait to salé là déjà yango na posaka ton. Nazo boaka na poubelle. Boaka na poubelle. Nazo ka suma boka na nga, na boka huile. Botara sa to kana sa.
Oui, le thon. Ok. Na moi sani ya muke na teka thon ya pamba. Sani oyo na tie thon na thon yango na tiango na moi sani. Siko na bandi ko fina thon na ngai. Nazo fina fo thon elimo nyonso. Pense na fina na maboko pour ça la bien. Ko fina vraiment zo fina thon na maboko. Maboko est très propre. Ko fina ngo thon fo elimo et comment vraiment boye fina. Thon est fina. Nazo fina thon na ngai vraiment et comme mike. Nazo fina thon. Bande qu'on a répété sur ma boko faut être très propre. Faut bien qu'on nettoie ma boko hein. Faut ça va bien. À chaque fois faut nettoyer à ta balébélé. Faut bien nettoyer ma boko. On attend l'engrais et ça la met déjà et fini. Sur ma boko. Ota la ton ngai ndenge salami. Ton a fini et en gros et comme mike. Et finani très bien asimba na kamera pour bon na bien. Ota ngai et finani. Oyo mak na pomme de terre de biloko ezalia. Nataki mak na pomme de terre. Awa nde nazozela matungulu nanga e koma malili. Matungulu eza à côté. Ce qu'on a bandi ko mélanger en botala. La tiens caméra à côté. On a la sabine on ndenge na ko mélanger. Noté comme ça. On a na zui thon. Thon na ko tiango awa. Eska pomme de terre eza na mak. Na zui thon na sangisi. On a sangisi thon. Thon et sangane comme biloko misato eza trois choses ezali à pomme de terre, maki na thon. Na te ça na côté. Côté la machine à salter. Après ce qu'on a zui matungulu na ngai comme malili. Matungulu déjà comme malili na tika na kati ya sani kara o moko. Nyaso na tia bilo na kati na mélanger. Yango matungulu na nga. Ndeko po o préféré na yo. Oko tano pe de matungulu ndengo ko mona ça dépend ndengo ko sepela. So moni famille eza munene ko tano de matungulu. Ngai na préféré na tali tungulu moko pona na mwana moko sepela matungulu te. Na tia matungulu na nga moko. Siko na bandi ko mélanger. Bandi ko na mélanger maki matungulu na nyonso na mélanger na kati. So po sepeli na yo o batisa pe moi ndembe na kati o kalingi no matungulu na ndembe kaka yo ndengo sepela mais bolekisa biloko belete bandeko ndenge na olakisa bino oyo nga nazo sala pati oyo bandeko na boyi ndenge na olakisa bino après bo bandeko taba commenter bo sala na ba bo tia susu biloko na bino na kati non esengeli bo sala so bolingi pati na bino oyo bima bien bo sala ndenge nga na olakisa bino nazo balola pati na nga na bala thon na maki na matungulu na nga na tie mungwa te parce que thon eza na mungwa na kati nga na tie na nga mungwa te na préféré na tie na nga mungwa te po thon eza na kati eza na mungwa déjà bota nde na baloli yango bota la bandeko na nga bota pati na nga ndenge komi bomoni eza pomme de terre na tokisa après na tie thon maki de maki bolekisa te kaka ezalaka de maki ezala ebele te de maki na kati bongo tokokoma siko tozokende bandeko nanga malembe tozokende nyonso na mélange yango na kati pati oyo esalami nango deja na tika yango siko toye na pati fete na biso pati fete bomoni yango pati fete yango eza kote tokomi sikoyo na eloko mosusu tolongoli na nyonso oyo tolongoli tia machine esali te nazwi eloko na nga four
oyo kokota na four pâte faite na ngai yango pâte faite oyo nasomba na cope na biso ya Suisse botala pâte faite yango ezala double na kati eza chassé moko mais eza d na kati bomoni nalakisa bino kombo nango bakoma pâte bakomani totanga pâte faite yango eza double na kati nasomba yango na cope nazofungola pâte na ngai wana four na ngai four ko chauffer four nazo chauffer four na ngai na 250 eza ça dépati na suka kaka four ndenge sukeli four ezo chauffer nga nazo préparer déjà biloko na ngai nazo tia pâte faite na ngai bomoni pâte faite bandeko nalakisa bino ndenge ezali na eloko na nga oyo ya four pâte faite ye natie ya liboso parce que eza double oyo ekozala likolo tozokende bandeko tozokende malembe tozokende natie pâte faite awa na pâte faite oyo natie nakozwa motarde nde nalakisa bino bobenga yango na français senf biso tobenga yango na français eza motarde senf yango motarde naotiaka moke bandeko pas beaucoup po esalaka décoration motarde oyo kosalaka décoration nazwi fourchette na nga nazotia botala nalakisa bino nde nazosala po botalaka bien nde nazosala na pâte faite na nga pâte faite yango motarde oyo epotisa nango kaka mwa décoration moke pas beaucoup motarde ezalaka vraiment bien te écoutez belle ça le quoi décoration motarde natie motarde après esili botande nazosala pâte faite na nga na bandi kotobola na fourchette nazobeta yango comme ça po esala mwa madusu wana pâte na nga pâte esili nango na bandi kozwa sikoyo biloko na nga oyo nakotia biloko na mélangeaki mélange nyonso na mélangeaki pomme de terre na thon nazotia esa lokola pizza nazotia yango na kati wana four na nga ezochauffe nango nazotia natelemisa na caméra bolimbisa ngo nazotia siko nazobongisa yango bien fo nyonso ezala bien nazobongisa pomme de terre na ngai na thon esalaka mpe bien soki oyo aza na ndembe babenga ndembi te ntango okalinga matungulu mpo tie okalingi na ndembi mpe esalaka bien mwa bandembi wana esalaka bien nga natia yango te natie ndembi te mais oyo aza nompa kotia na ye ndembi na ye ntango azokalinga matungulu après nazofongola deuxième pâte faite na nga oyo etikalaki nazofongola botala fromage na nga nanu wana deuxième pâte faite ezela nanu mpo na nga na bosana chance na tete eke na fromage nango nasomba yango na cope yango fromage na nasepelaka nango
nakotia fromage oyo ezalaka bien eza ya gratin nazotia fromage na ngai mpona simba caméra mpo bomonaka nde nazotia bota nde nazotia fromage na ngai likolo pate na ngai pate au thon nazotia fromage oyo mpasi epeli na ye mpe ezala bien kopréféré kosomba fromage oyo bakatakata oyo eza bien ke oyo ya mobimba eluka yo moko obanda kosu kosala yango po oyo eza déjà mondele asaleli biso déjà eza bien comme ça yo mo botala no kaka botala nde nazotia bandeko yo mo oyeba mesure na yo mama ndenge ni mesure na yo ya fromage noko kotia po chasse oyo botala etikali natie kaka moitié natie katikati nango botala natie katikati ya chasse oyo eza 500 grammes ya fromage natie 250 grammes na kati ya pati nanga esili nango natie déjà sikoyo nalina nakitisa biso caméra mpona nafinika pati nanga nazongisa na fromage reste frigo nazongisa fromage na frigo ota nde nazofinika sikoyo nazofinika pati feyete nanga na deuxième pati nano natie deuxième pati te deuxième pati oyo natia bota bomongo nazofinika deuxième partie likolo po ekanga ngo ntango ofiniki deuxième partie wana fo kolongola chasse nango chasse oyo eza nango nécessaire te chasse ya pate faite oyo ekangaka ngo nalongoli chasse ya pamba oyo eza papier ya four nalongoli botala ndenge esali nakangi botala nde nakangi oza na bongisa caméra bomoi pate faite ebombami na moninga nango likolo wana nyonso eza na kati sikoyo na kati wana fo kokanga ngo esali kwa nyonso eza na kati ebombami na kati nazokanga ngo naprefere maboko na eza mpe na mai ezala mouye eza bien maboko ezala mpe mouye esala bien buta nazokanga naprefere mpe nakanga ngo ata na motarde mwa moke ozosimba motarde ozokanga pati na yo ozosimba motarde ozokanga pati na tie motarde moke à côté nakangela pate fete nango moni ebombami nyonso nasali na kati ebombami omoi naokanga ngo nazokanga okanga na maboko fo okanga ngo nyonso ekoma eloko moko ozokanga ngo tande naokanga ngo bandeko nazokanga nyonso eza na kati kuna ebombami nazokanga na motarde bengo scène motarde nasombi ba motarde on pesa makasi za forte pesa li nasombi ya mwa ya pete nango nasombi makasi te nakangi yango na motarde bota ndenge esali ekangami nyonso ebombami na kati kuna ekangami ça va natelemisa na maboko nango ici maboko nazozwa natia mwa décoration opali kosala décoration nakoko kosala décoration ozwi maki ya jaune obeti bozala nazwa na maki moko ya jaune mpona asala décoration na liboso ya pati wana mpo bimakolia moko ya bien naobatisa maki moko maki wana ezwa na kati ezaka mpona kodécore mpona décoration mais eza na kati ya pati opasi epene kodécore na ye te na maki ya kokotikane kaka mpo maki deja ekota na kati ngai na préféré na ngai naza na mposa kaka kozwa eloko ya jaune mpo esala décoration nga na mposa kozwa kaka eloko ya jaune oyo reste na kaka na ngai nga na mposa kaka eloko ya jaune
poser le jaune. Le quoi jaune, non, on a posé le quoi jaune. Et marque. On a vu le quoi jaune pour la décoration, le couleur pâte nangai. On a fouetté en haut et le quoi jaune car. Marque jaune. Pour sa décoration, la pâte nangai. Pour sortir marque jaune et ma couleur, mon quoi, il y a qui toque le couleur pâte. Pas se pelle na yete atia na yema ki likolo te kaka ya ko tikane kaka comme ça. Bisa na banza caméra. C'est un gros déranger. Excusez-moi. C'est normal. Yango. Ouais, jaune à marque na baloli ouais pembe na boaki après on va ça comme ça car décoration qu'on décorer pour ça décoration on peut ça la jaune à marque na décorer le couleur ya pâte nanga. Ce qu'on a décoration sur le style, on décorer na on a ligne na décorer na marque a décorer après na bandi ko beta ngo madusu feza mo madusu kana fourchette pour tango moto zozoa et ko tatina 4 ya pati nanga ino na beta ngo madusu na fourchette na otobola mo mokele na fourchette autant moto ekota na 4 ya pati nanga et sinon ce qu'on a sauté dans le four pendant 20 minutes. On a sauté dans le four pendant 20 minutes. Je mets sa caméra. Tout a pâte na biso pendant 20 minutes dans le four. Bon, on a souka bande ko besoin résultat. Oh, faut que ça chauffe. Vous êtes tellement chauffé à 250 degrés. Ouf, na diminuer ce qu'on four nanga. Na 200 degrés pour bien bien pour zikate. Ce que tu as pendant 20 minutes ou bien 15 minutes quand il faut coter la four. Au vendre au tal il faut bon on a souka après ça bien au résultat bande ko na ngai. Et c'est ne maman na ngai vraiment ça va pambola bino esika bozali. To koma ko sala biloko na biso moko et kozala bien. Papier oyo ya pâte nanga fait pour papier moko ezaki na se oyo ya deuxième pâte fait ko garder na ngo pour eza papier ya four ko garder ngo bien on tient on a moi frigo pour ezara toujours humide eza humide eza bien on a ressalé là deuxième tour oyo ka résultat na suka ya pâte na biso fait ndenge ko bima bande on a ko pesa na ndenge lo basu conseil moko na ba mama et sengeli tang bozo lamba na bandako ba mama tang tozo lamba to koma na système a kolambela dongo parce que dongo eza tellement bien pour la santé na ezo na bato ba bela ka diabète dongo ezo aider ba mama na bandako sengeli kolambela ai kolambela na dongo eza tellement nécessaire pour la santé bande konanga nzamba pambola bino esika bozali. Ba maman bolambela ka dongo bolambela ka papa ba papa na biso bolambela bango dongo et ko sala bien maman tango lambi légumes na yo otena dongo na kate ko sala bien ba maman na nzamba pambola bino nzamba mona bino esika bozali ba maman tango bozo lambela senge ko lambela na ai ko lambela na tangawis eza nécessaire pour na ba santé na biso bandeko bozo landanga eza kaka wana maman niki azana pour na ko baksa 1+ pour na ko baksa 1+ pour na ba santé. Ba maman essayez bo éviter kolambela huile de palme, bo tika kolambela ba mafuta mbila,
mafuta mbila ezali santé te. Ngai ça fait longtemps maman nik na lambela su mafuta mbila te. Depuis na tala na télévision na télé ba pekisa biso na Suisse ba pekisa mafuta mbila huile de palme ba longola ba biloko mingi esa na huile de palme ne ba biscuit ba biloko tellement belé ba maman na ngai. Maman okoko lamba na opondu na yo okoko tana ta huile na yo normal hein osombi huile na yo olambeli et kozala bien ba huile eza ba marque biloko olamba na opondu na huile na yo ozolambela papa biloko osali papa moi hein ote tangawisi na kati ya biloko wana ote ai na kati ote na yo dongo dongo pe na kati bandeko na nga nzamba pambola bino biso nyonso tokoma bato ba dongo dongo na Afrique toliaka kutu dongo dongo te mena poto hein bazo conseiller biso tokoma kolambela ba dongo dongo po eza bien pour na santé papa na nga pese vraiment bonjour est-ce que ozali nzamba batela bino maman Jackie na kana commentaire maman na nga Jackie te maman Jackie eza lasagne te eza pâte feuillette au thon eza lasagne te maman nanga lasagne peut to sala ngo prochaine fois pour lasagne bataka lasagne bataka viande hachée ngana te viande hachée te ngana te na sali pâte feuillette au thon na te thon na kati na te na te de thon na te na pomme de terre na tokisi na longoli poso après na niki yango na tsali tokoze na suka to ka résultat na ta nono nazota la faut toujours ko contrôler ça lasagne te maman na ngai lasagne wana lasagne loko mususu ezali pâte feuillette au thon prochaine fois peut to sala lasagne tokoma ko sala biloko na biso moko ba mama e ba mama tolesaka bana na biso biloko yo sali ekozala bien ke okende kosombaka biloko basaleli yo biloko basaleli yo bandeko biso tosala ngai seremo bandeko nano bandeko kosala entreprise ya biloko ya kolia makambo na mona na biloko ya kolia tellement mona bachef baye kopesa bino biloko chef alikolo alobi ete bosala biloko oyo bapesi bino bapesi misuni balobi misuni oyo esangai banikango po ete basala baboudin bandeko faut voir tokolo baloko baoso bafarine il fallait misuni ezala ebele na kati lolenge chef akomande bachef oyo ase bazozwa nini bazotala bao bafarine na kati ya misuni wana na baboudin bakozwa bafarine fe batia mesure bafarine moke bakozwa bafarine ebele bazolekisa bandeko na bandeko mosusu basalaka na baentreprise ya bayawu bango mpe bamona bamakambo na ndenge omona chef alikolo abi ete bosala mesure ya biloko bokotia mesure fo ezala boye po biloko ezala goût mais tellement batravailler bazala bango tellement rapide ya kosala travailler aza na posaka mbongo na ye ya fin du mois salaire na ye ya azozwa na biloko ya ndenge na ndenge kotia nyonso na kati bandeko mais soki biloko mosusu tozosala biso moko ekozala bien ke tokoma kokende kosomba biloko basaleli biso basaleli yo biloko ebi te ndenge basali biloko wana omona biloko mosusu okesomba na magasin okelia na restaurant totalaki na restaurant jeune fille ndeko mosusu akesomba hamburger na ye botalaki jeune fille wana na restaurant asalaki nini azwi hamburger akweyisa ngo na mabele arape rapango na mabele après azopesa ngo moto alia bandeko ezosunga te bandeko tomona meme na bajeune fille mosusu nga nasala bajeune fille mosusu esika mo faut voir bajeune fille ya Suisse baza bandeko na bolimbisanga bandeko na biso mais bajeune fille mosusu baza tellement salité tellement salité bajeune fille ya mindele jeune fille ya mundele azosala mutu na restaurant sandwich aosalela mutu azwi yango azwi maboko na yo biso tootala wana bino boza stress na kati ya mosala cliente aye akomanda bi ete nana posa sandwich bosalelanga sandwich omona bozwi collègue mosusu bikende mba kosala sandwich po servir mo cliente ana posa ali aza na nzala collègue amosi bandeko oyo nga na obetela bino nga mona na miso na ngai po nakasoma mpo nalia barestaurant na préférera kolia obe na macdo po macdo mpo baosala pa mfrit ozomona mpo baosalela yango mais naponaka barestaurant nini kolia nalingaka vraiment kosomba na bajeune fille ya mindele te po bajeune fille oyo mboka na biso ya Suisse baa tellement salite misusu bango nyonso te bandeko na nga nakenda vraiment moto akomande sandwich collègue na biso ake po asala sandwich azwi sandwich yango bandeko na nga bolimbisanga bapapa so bozanga bolimbisanga mpo lelo eza samedi ndeko na biso azalaki na baperiode na ye mwana mwasi collègue na nga jeune fille
tant on a un âge pourtant on a un jeune fille dans un restaurant aka na âge ni collègue nanga zaki fois ba 21 ans ou 22 ans comme ça jeune fille a osala la moto sandwich pour alia azui azaki na ba période na ye azui biloko biso basi atsali na kata cuisine pa tozo lambela na restaurant bandonga na mona ni mutaloba na mona na kenda na kanga collègue nanga na elamba pourquoi ça comme ça mais kene sur la maboko abia égal ba mona ba ngatena ba mona nga bande ko servir mutu maboko na salité salité asali on nzoto abiso basi ba besoin a bongisi nzoto abiso basi après azokende ko servir mutu sandwich pour mutalia bande ko ngana kena collègue na bengi ba collègue musuma na lobi uta fi au acte asali est-ce que ça normal ba collègue mususa zaki on étranger qui a gangelier mais ba ninga ba jeune fille ya ba Suisse bazo sekana bon ba mona ngoza normal ngabi meza normal te mutazoli ya biaro yeba na été amoni na été ngabi ata monité mais aza client est-ce que ko servir bien zo servir maboko no za salito sokolité au sali ba besoin on a c'est en plus au que servir mutu maboko salité bandeko na koma na bitiso na kota na restaurant et kota nga na cerveau so na moni jeune fille azo servir na lia raté na ba vraiment non na kolia te na préfère na mona maman ou bien moi na mobali na koti na kelia mais soki jeune fille na lia raté ba jeune fille ba Suisse bango nyose ba salité bolimbisanga ezala moko ponga na mona ebele na ba collègue na biso ba Suisse bande onzamba pambola bino esika bozali totalaka totala parti na biso na ozelaka parti yango nazotala ngo nano ebelite tozozela ti ere kokoka bongo tokobimisa yango po totala ezaka na 200 degrés tozozela totala yango bona olakisa bino bandeko ndenge parti na biso ekosalama bandeko na ngai meme na bana na biso na ndako tokoma kosalela bana biso biloko biso moko bamama bokoma kosalela bana biloko bino moko na bandako po biso awa vraiment na Suisse toza na bitide ya okende vraiment mingi kolia libanda te po biso presque toza na bitide ya kolamba biso moko ebe ya komema biloko yo moko memi ntango okende mosala omemi biloko na yo moko osalela ndako to vraiment na bitide te lolenge bandeko mosusu nde namonaki bandeko na ngai na Europe nde basalaka bandeko Europe omona chaque jour baokelia na bao barestaurant mais biso na Suisse habitude wana informe ezalaka te biso topréférera mingi kolamba biso moko tosalaka biloko tellement mingi biso moko bandeko yango mama niki nazaka wana mpona koloba bamama mingi bokoma kosala biloko bino moko nata bacommentaire ngai yoka papa na biso mongana ngai nayebi kolamba te mama niki naliaka kaka oliaka no bio papa na nga mais eza bien kolia bio eza bien kolia eza bio pe eza bien bandeko na ngai eza bien papa na nga oliaka no basalade bio balegimi bio balegimi eza fraîche eza bien papa eza pe bio kolamba te papa siko osalaka ndenge ni nyonso mama mutasalaka loba na mama lakisa yo papa mama kolakisa yo ata biloko ya mike eza problème te papa na ngai mama lakisa yo ezala pe bien bapapa boyedaka bamama na bacuisine botikala bamama nyonso te basalaka kaka bango moko papa esala pe bien mama pe ameka pe mama pe azomeka pe loboko ya papa ekosala bien toka na posa komeka pe loboko bapapa na biso esalaka bien bapapa na ngai tozozela pati na biso nano ebeli kaka te tozozela bandeko na ngai nazotalaka tie kobela tozozela pati na biso ebela ekosa pe 30 minutes ça dépend ndenge moto na moto ayebi four na ye lolenge eshofaka tozela pati na biso natala yango lisusu nano ebeli kaka te na kati ya four na nga olala eza nano pati eza nano tozela ti ekobela pati fete na ngai ekoti 2 tons na kati na tie 2 tons na 4 pommes de terre batokisa ya mike na tie na oignon moko ndeko pe ça dépend ya oignon na préféré kotia na nga oignon moko opasepela kokotia na ye ba oignon mibale matungulu mibale ekozala bien nga na tie oignon moko po mwana nga moko asepela matungulu te so na tie na nga litungulu moko na kati
et kozala bien ba maman beaucoup mo sala bino moko même tozomona ba lasagne ba tekela biso na magasin omona ba lasagne bazo tekela biso bazui ba omona ba mindele basala na ndenge na bango bazui ba fromage ebele ba sopi na kati ya lasagne wana ba mama eza pe bien tokoma kosala biloko biso moko toyekolaka na ba livre koyekola na ba télévision koyekola partout hein ko changer biloko eza pe bien pona nzoto na biso pona santé ke to lia kaka fufu e semoule to banda depuis semoule bana pa poto balingana ngo ba semoule te bana biso baliaka kutu semoule te ata moke bon bazana biloko na balamba baliaka bana biloko baliaka ba mama na ngai esenge to yekola kosala biloko biso mo pona bana nazotala po ezika te eza nanu mobesu nanu ebeli karate patiamo nanu ebeli te na bakisi moto na tie moins 250 mais kozala bien ezala na 200 bamama na bandako bosaka na 200 nga na bakisi na ngai moto na ngai ya four nazotala four na ngai nanu ebeli karate tozela mwa moke mpona opréféré kosala en direct po en direct eza bien Facebook asalinga déjà en direct video ekokotaka automatique e nasalaka nga moko na préféré na nasala en direct po bomona bino moko lolenge nini nakosala en direct na préféré en direct eza na bamama mosusu mpe bayebi kosala bamapa bamama bolekaka ou ekosala bamapa bamama mosusu boyebi kosala bagato prochaine fois tosala mpe bagato botala lolenge kosala bagato nyonso nga na osala bandeko na nayekoli yango kaka na mboka ya mindele na afrique nayebaki nango eloko te nayebaki nde basala mikate te nayebaki nde basalaka mapa te nayebaki nde basalaka eloko moko te nayebaki kaka ndenge ya kolamba kaka kolamba nde biloko na biso ya afrique bapondu biloko na biso tolambaka ya baafricain wana nde nayekola depuis bomwana boyebi bino moko na baafrike wana touta tant toki bana mike tozolamba bamayo to na bakamarade koyekola kolamba bayaya balakisa biso kolamba na afrike lolenge nini kolamba pondu omona yaya apesi yo madeso abimi na ye tokiselanga madeso oyo ye yaya koya kosala sauce na ye toyekola babiloko mingi oyo ya biso moko na afrike mais biloko mpe ya mindele bandeko na ngai esengeli toyekola mpo toza na bana balingana na bango kolia biloko na biso te esengeli toyekola mpe biloko ya mindele kozala bienga mama niki na kaka wana bandeko so mpe bosepeli mama niki mpe un jour alakisa mpe biloko baafrikain nde bapondu tokomeka kaka kolakisa yango mabe te me ngai na opréféré kolakisa biloko oyo ezali ya bana oyo balingaka biloko oyo ya mindele yango na olakisa biloko moko bana baliaka ya awa prochaine fois na yo olakisa bino mpe bagato olala ezika te nakangi moto na nga nalakisa bino kaka nalakisa bino mpo tokumela kamera namoni ebeli nango bongo ekozonga na fo nsima nalakisa bino mpati na biso ndenge esalami nazwa ezoka kosimbela fo tobimisa na fo lalalala ça chauffe hop là hop là hop là bandeko bota pati na biso tosali pati feti na biso bomoni oyo pati feti na biso tosali bomoni yango bandeko bomoni ndenge ebeli yango pati feti na biso nazwa siko nakata yango eza pati feti nazoloko ekataka botala nakokata na eloko ya pizza nazokata na eloko ya pizza mais eza pizza te eza pate fete yango sabini na kati bota ndenge ebimi bomoni ndenge ebimi bomoni ndenge ebimi yango
yango pati na biso yango namona mwa molili yango pati faite ebeli nango azona fourchette totalement caméra on l'accélère bota na kati totala ndenge bimi mwa ndenge bimi yango na kati mwa ndambo botala yango eza bien ba mama ntango oservi bana oservi papa eza bien ba mama ebimi tellement kitoko mingi tomeka mama nikalenga meka yango pas autant ba mama nzamba pambola bino esika bozali elenge ba mama bomeka kosana bandako esika bozali nzamba pambola bino nyonso bolandi ngai mama nikazaka wana toyekola kolamba soki nzamba asungia basamedi na bazwa temps na boya toyekola kolamba ba mama nzamba pambola bino pati na biso fete esi nango nzamba pambola bino napesi bino de gros bisous ba weekend malamu na ba famille esika bozali bye de gros bisous bye bye